Shalom, shalom, shalom. Topesi bambote na biso ebele na bikele munyo surtout oyo tokelema na maza nzambe tobosani te kopesa bambote ya ebele na bana nzambe ne de nouveau na 5 ministères d'anciens badiacre badiaconese. Vraiment tozuli baku ya kokutana lisusu lelo nzela ya media pona kokabula sango malamu onkolo o atikila biso ba amna biso lia kaka maloba na nzambe. Mais sans plus tarder nous avons un thème nzambe a pesi biso lelo ezali intitulé la vocation. La vocation est un thème nzambe a pesi biso pona lelo to kabula bandeko bozuli bako yali kolanda biso partout. Bandeko oyo tozuli bako bozoli biso partout tozami les 4 comme kili dans les 5 continents tous en thème to kabulelo la vocation. Mais yambo to kotana muzindo ya thème to kabula ba passage biblique au Saint-Esprit inspiré biso to kosenga to bondela to tika ma on maboko na nzambe to bondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth na kombo na Yesu Kristo na nguya nzambe oyo azana bolingo nzambe tonda boboto nzambe azana compassion nzambe oyo asali biso makoki tokutana susu lelo tutiki moma oyo maboko no ya bibele tozana posa musungi molimo santo azala na biso longo au début jusqu'à la fin natiki bandeko na nganyo so bazolanda biso na ma oyo Saint-Esprit kamba biso na plateau oyo kamba biso na mission le fou d'esprit afin que maloba nyonso pesi biso to kabola ezwa place na ba amesala musala nango na autorité na pouvoir puissance opesa ngai na bengani ngwene so na satana na plateau na mission na bengani ngwene so na satana bandaku ya bandeko na nga oazali kolanda biso na tango oyo sikani so bazwami bele na kombo na Yesu Kristo to sengi lo samboyo elikana kondima to lobi amen. Oui, bandeko na ngai tozuli baku tozali kolanda biso nyonso partout dans les 4 comme les 5 continents na lobaki ne bandevana sambela tozana thème nzambe accordé biso grâce a pesi biso to kabula na kati ya makomi mosantu ezali la vocation. La vocation ezali kobengama nzambe abengaka bato nyonso oyo moka poni soki toyali kotala maloba Yesu Kristo bandako loba na bayekoli na ye moko te akoyepa e papa soki babengi ete epa papa na nzela Saint-Esprit. Donc biso nyonso tokomaka bana nzambe tozwaka vocation epa ya papa kokoma mwana nzambe ezali vocation tokomaka wana makasi na biso moko te tofutaka mbongo te tofutaka baolo te badiama te bapalata te mais tokomaka ngo kaka na grâce na nzambe ntango nzambe abengi biso na nzela Saint-Esprit yango ke moko te akoyepa papa soki azali convaincu te par le Saint-Esprit. Donc molimo santo égale nzambe yimda convaincre biso to comme bana nzambe ayin pesa biso makoki to comme basala nzambe. Mais auto tana quelque passage biblique et pas to que molaite na kati ya introduction na biso na thème o la vocation to kotanga na mukanda ya Jean. Na mukanda Jean chapitre 15 le verset dans 16 awa bazotalisa biso makambo misatu. Na Jean 15 16 ezali Yesu ye moko mutu alobaki maloba oyo bimda tika makomi oyo tango azalaki na bomoi na kati na la vocation balobi ke tango nzambe abengi yo oyoki mongongo na nzambe abengi yo koma mwana yebi musali na ye ya liboso faut en obéissance ya mibale faut en vie de prière ya misatu faut porter des fruits. Donc makambo misatu ezali na kati na vocation totangi na mukanda Jean 15 16 balobi bon. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. Et de vous, je vous établis afin que vous allez, que vous portez des fruits et vous portez des fruits qui demeurent en vous. Alors, ce que vous demanderez au Père, je vous donnerai à mon nom. Alléluia. Awazali makomi mosandu notanga mukanda ya Jean 15 16. Yesu azali kotalisa batu oyo babengamaki parmi batu wana tutala badisciple moko na moko azalaki na occupation na ye moko na moko azalaki na misala na ye tozandakisa ya apôtre Pierre avant comme apôtre azalaki ne molobi ya bambisi azalaki ne na molobi bambisi azalaki na ba compagnie na ye ba botu ne azalaki ba filer na ba travailleurs. Donc musala benakolisa ye chaque jour azalaki ko péché de soit que na mer na ba travailleur na ye na ba boitou na ye na ba filet na ye ake ko sala musane ko lobambisi
donc azalaki spécialiste ya koloba bambisi. Mais ntango Yesu Kristo etanke nzambe amonaki mutu oyo, donc aza digne ya kobenga ye motema ne po esanda kotala mitema na kati ya motema na sa amoniki akonvaincre na nzela Molimo Santo akokoma mosali na ye. Alors Yesu akendeki abengi Pierre, tikilanga makambo wana koloba bambisi, tikilanga makambo wana ya kobongisa bafile yaka nga na bakomisio molobi ya bato. Pierre adutaki te, lokola ezalaki temps ya vocation na ye, temps ya kobengama na ye, adutaki te, alobaki te non, mais nga nayebi yo te, soki outi wapi nayebi te, soki na natindi yo nayebi te, mais koma olongola ngai na mosala elisaka libota na ngai, elisaka bokilo na ngai, elisaka bana na ngai, elisaka mwasi na ngai, bakamara na ngai, koma pe batravaille naza na bango na futa bao na mosala oyo. Mais Pierre azalaki na tante atuna Seigneur Jésus. Tant ezalaki te. Eloko na salamaki Pierre andimaki olimbisi. Pierre andimi abandonné nyonso tout. Abandonné nyonso tout. Atiki babwatu, atiki batravailleur, atiki bafile, atiki mwasi na ye, bana na ye, babokilo, atiki alandi Yesu. Atunaki pete nazomema nga wapi? Est-ce que yo za na compagnie oyo kolisa libota na ngai, ongana pena kozwa misolo pona kolata, pona kosala besoin na ngai, natunaki te alandeka Seigneur Jésus. Toyebi ke Yesu Masiya esika abotama na ndako bibwele, azalaki ta na ndako te, azalaki ta na compagnie te, azalaki ta eloko moko te eko prouver que non, eloko eko supporter mutu soki aberger mutu na kati ya na nzela na ye. Alléluia. Eloko tomonaki Pierre akendaki. Donc azwaki vocation koute pas Seigneur Jésus. Tomoni ke parmi ya Pierre na biki bazé belé ba Matthieu bazali ki batempo, balik bazali ki ba docteur, bazé belé ba Nathanaël, ba Philippe, ba André, bango tout bazali na misala po bazali na ba mikolo. Banda ko vivre le misala na bango me ba bandonaki misala na bango, bazu vocation, ba biengami et pas Seigneur Jésus, balandi Seigneur Jésus. Alléluia. Ce qu'on attendait bien, parmi les 12 disciples, bazalaki ebele babengamaki. Babandeki na 120, bakomi na 70, tisuka nango. Oyo babengamaki penza, baza na liste ya kozwa vocation kosala mosala nzambe, batikalaki 12. Mais bango 12 pe, moko na bango, malgré vocation ezalaki nango me, alandaki koto ya misolo, alandaki koto ya kolia komela, vocation na ye esukaki na nzela. Mais les 11 batikalaki, ba continuaki na vocation na bango, kino moko na moko tangune ekokaki na moi na se atiki mokili oyo. Yangwana na passage yo tolobi ke Yesu alobi ke binote to bandelango balobi ke ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Binote ndo ponaki ngai. Yesu azo bana bayekoli na batu oyo balandaki ye oyo bakoma ba disciple bazali kotanga mate parti à partir les 12 mais bazali pe ba disciple pa Yesu Kristo au na mona se atieli ko former chrétien te batu nyonso babongolaka mitema batu nyonso bayambaka Yesu bakomaki ba disciple mais officiellement oyo travaillaki na bango oyo bazwaki vocation na ye bazalaki 12 bango 12 moko mona libungi mona libebi Judas ye akabaki vocation na pa Satana atikalaki na nzela. Yango na Yesu abike bino te mutu bopona ngai me ngamu na pona bino lokola nga na pona bino eloko liboso Yesu Kristo alingaki nga na poni bino fo boza na obéissance epa na ngai boza na obéissance na papa oyo apesi bino vocation po ete nga na pona bino bobo na obéissance très important na vocation. Yesu Kristo ye moko tu azalaki na obéissance epa papa na ye oyo atindaki na mission awa na moi na se azalaki na obéissance. Yango alingaki bato oyo bazwaki vocation oyo babengamaki basala mosala na ye fo baza na obéissance. Ya mibale Yesu Kristo azalaki oyo 100% mutu 100% nzambe azalaki mutu a vie de prière azalaki na vie de prière ezalaki bilei na ye donc prière ezalaki numéro 1 na mosala bana kosala awa na moi na se donc soki atei tant aussi à côté faut que ne ressuscite encore akende soko kota mabondeli azwa force pas papa na nzela molimo mosantu tomoni ke Yesu Kristo tant albi ke bino tu bengi ngai
ngibino ti boponi ngai ngamu na poni bino lesi ke botosa ngai botosa pe papa. Donc ba disciple ba vendre ki na enseignement Seigneur Jésus ba fondé ba discipline ba enseignement bazale ki na obéissance bazale ki na obéissance ba Pierre ba André ba Jean ba Luc ba ngone surtout ba Marc bazale ki ba mikolo Yesu Kristo azale ki mwana muke na bango so talibe na âge mais batosa ki ye batosa ki ba ki na obéissance. Mais une obéissance pour la foi tout ça obéissance tant que besoin de vocation coûte pas Seigneur Jésus. Tout le monde que basale qui obéissance Yesu alingaki a même ba on peut na vie de prière. Tout le monde que basale qui tant nous surtout na vie de prière. Ba mekola qui mestre na bango, ba mekola qui docteur na bango, enseigner na bango na vie de prière. Tout le monde que ba yekolpe basale qui ba comment ba vie de prière. Yesu lui que non. Obéissance ko ki rater na vocation besoin. Vie de prière ko ki rater na vocation besoin. Mais là ko suna ko senga bobote bambuma ebele. Bobote bambuma ebele. Tant bobote bambuma ebele nyonso boko senga na kombo na nga papa na nga likolo akwa accorder bino nga ko pesa bino. Pour besoin d'obéissance, besoin de vie de prière, pe bobote bambuma ebele. Alors makambo misato oyo yango Yesu Kristo atombelaki alingaki ba yekoli yo bandimiye. Baye kolio bayokiye baye kolio balandiye bazala nango po yemo ko tout d'abord azalaki muto obéissance tout d'abord azalaki muto na vie de prière azalaki muto abota ki bambuma ngona abengaki baye koli abandi ko pesa bango enseignement a former bango pa ko pe ba disciple un jour atike bango message ya ko annoncer la bonne nouvelle partout na mukili. Alors faut boto ba fruit bande ko ngai so total bi na Galates 5 chapitre 22 à 23, qu'on a les fruits de l'esprit. À mission, au total, vous savez, les fruits de l'esprit. Donc, moi, dans Zambé, surtout, on a une vocation. On va bénir pas Nzambe, dans le Saint-Esprit. On a convaincu, oui, Nzambe t'a béni ngai, na comme moi na naye, na comme Mosa naye. Automatiquement, obéissance, faisait la moutoune surtout. Obéissance, faisait la Mosa Nzambe surtout, na moi Nzambe soit comme moi Nzambe. Obéissance faisait là. Père mouton faut linga vie de prière. Faut ça la zèle, amour ya ko bonde là. Donc vie non bimba, faut vie de prière ça les belé. À partir vie de prière de belé, Saint-Esprit o ya pesa ka abota bambuma kati na yo, akobota bambuma tango tikile sika ozali ko tondi sena kati mabondeli, akobota bambuma to bengi ne fruit de l'esprit kati na yo ya mwana Nzambe azana ngoposa. Ya mwana bandeko na ngai passage oyo aussi le kotanga na mukanda Jean chapitre 15 verset 16. Tout temps ce qu'on a le présent. Tant Yesu Kristo ezali ki le passé. Alobaki na ba yekoli o yemoko abengaki. O bazwaki vocation ya kozala basali na ye. Abe alobaki na ba yekoli na bato nyonso oyo balandaki o bandimaki ba enseignement na ye, o bandimaki kozala bana Nzambe, o bandimaki ba bandona nzela Satan na misala na ye. Bangwana sikoyo alobaki maloba oyo ba oyo bayokaki maloba oyo bazwaki yango sérieux batambolaki nango lokola ba disciple bakomaki baapôtre batambolaki nango bazalaki bato moko na obéissance bazalaki bato moko na vie de prière bazalaki bato moko babotaki bambuma babota tomoni bambuma ndenge nebotamaki po te baganeki ba ame ebele bagani ba ame belé babeki non maître albeki photo bote bambuma lokolo babote bambuma bagani ba ame belé bango pe basaleki musala oyo Yesu Kristo atikileki bango mabandona ki yango te yango moni ke likambo nyonso bana ko senga e pa papa na bango papa Nzambe anako pesa bango po nini maloba nkolo na bango ezwaki place kati na bango bazalaki discipliné na enseignement nkolo Yesu Kristo ateyaki bango yango bandeko na ngai lelo totala na tango na biso on a le dit que faut totala kama kamboze et le moment qui dans le passé mais etikala pona biso na le présent sikoyo totala sikoyo biso bana Nzambe ceux qui ont vocation yako koma mwana Nzambe ceux qui ont vocation yako koma musala Nzambe est-ce que ba norme oyo toza nango ba norme oyo mama oza nango ba norme oyo papa oza nango tala bomoyi na yo olobi pina we na yoka pena mungongo babenganga na koma mwana Nzambe noko pena mungongo babenga na koma musala Nzambe mais totala sikoyo est-ce que oza na obéissance ozalaki na bayekoli est-ce que oza na vie de prière ozalaki na bayekoli est-ce que obotaka bambuma oza na bambuma oyo tobengi les fruits de l'esprit oza nango sikotala bomoi na yo mais ngana koyebisa ke etanke mosali
etake mwana nzambe tozotala siko na ta na biso na monde actuel na mangomba oyo tozokokamba na mangomba oyo tozosambela soit disant baeglise ya bareveil tokomona kati na réveil bandimi ebele soit disant bazwa vocation babengama bakoma bana nzambe basala nzambe mais soki otali comportement nango bizarre obéissance ya liloba nzambe eza te obéissance ya basala nzambe eza te obéissance meme ya nzambe ye moko oyo ebengi bango eza te obéissance meme ya seigneur jésus oyo emonakili bango mpasi afuteli bango niongo na ekolusu na makilane eza te obéissance de vie de prier kutu bosana bakoti na distraction bakoti na makambo ezanga ntina meme na baministre bancien badiacre badiakonese distraction ekomi na première place par rapport à vie de prière par rapport à obéissance oyo nzambe alingeli biso par rapport ya kobota bambuma ndenge nzambe alingeli biso omona mondimi bimba soki otali vie na ye spirituel na kati na molimo otali na liso ya molimo ozomona nonono me mondima ndenge na azala bambuma te aza kokauka aza na nzete me nzete obota bambuma te okomona mondimi bimba loba kaka totanga passage biblique pesa biso passage biblique ayebi te mais aza intercesseur mais azali mama diaconesse mais azali mama protocole na mama azali pita mosusu mama pasteur mais prier na soki babina bondela oyoki kutu na mawa yango wana elakisi ke vocation oyo ozwa nayebi te ozwelaka mo ndenge nini ozwelaka mo ndenge nini estce nzambe mpe moto abenga yo bie mikomisaki yo moko mpo bato ebele le ntango na biso bazwa vocation te babengama te bamikotisi olimbisa bamikotisi bango moko nzambe abengi bango te yesu kristo abengi bango te molimo santo convaincre bango te me bango bamikotisi alo ntango omikotisi na kati ya royaume omikotisi na kati na corps de Christ omikotisi comme membre ya corps de Christ sans vocation ya Saint-Esprit ozala convaincu par le Saint-Esprit sans autre vocation ya Seigneur Jésus ya nzambe na bomoi yeba koza na problème yango tomoni bandeko na ngai bato ebele tozokokutana mona kati ya baassemblée tosambelaka bazokotana baproblème akutaki ensemble eza nango bien mais lokola aza na obéissance te lokola vie de prière eza te abota bambuma te azokota désordre na kati ya mangomba bazokota désordre alors lokola mpe biso basali topesaka baposte bipesela tomoni azali zele ya molimo te mais zele ya nzoto alleluya okomona nono oyo mpenza aza zele alingi kosambela nzoko kosambela moko bikokuma Saint-Esprit aza te kati na ye molimo santo azokotinda ye te mais ye moko basali oyo tozanga molimo discernement mona nono oyo aza zele oyo apesaka mabonzo ebele oyo asalaka misala ebele tika topesa poste mais soki otali azali mutu moko discipline kati na ezali te obéissance ezali te aire ya prière bakotia aire mais ya oya na aire ya lingi bakotia bajour ya prière na basemaine ntango mosusu bakotaka na ye te wana nde tomoni keno azali mpenza mobengami te bie babenga ye te aza na vocation te mais bato tu oyo yesu kristo abaki moko te koyeba papa soki azali convaincu te par le Saint-Esprit soki nzambe abengi te vocation eutaka mpa na nzambe na nzela Saint-Esprit yesu kristo ye moko aponaki baoyo bazali bayekoli na ye abi ngai yesu masiya mutu naponi bino bokoma bayekoli na ngai namoni mitema na bino boza na obéissance namoni mitema na bino bozala bato ya priere namoni mitema na bino bozali bato kobota bambuma tomoni mpe esalamaki ya pa mwana ya libebi aboyaki na kotosa le reste batosaki tomoni bambuma na bango tomoni Pierre avutango molimo santo etondisi esu na nguya na mokolo moko ate 3000 personnes bambuma emonani bato babongoli mitema bato babiki bali bambuma ezali na kati na Pierre tomoni Jean kobikisa bamikakatano tomoni Pierre kobikisa bato maladi tomoni kutata bite balamuka nyonso ali bambuma ya mosala oyo nzambe yesu masiya atikilaki bango yango na ndeko kozwa vocation euti mpa na nzambe eza différent na yo omikomisi omibiengemi yo moko omikoti yo mo na kati na lingomba non eza malamu te bato ebele bakota na kati na lingomba yango na bangomba ebele eza na batrouble eza na batrouble kobanda baministre mosusu bazwa vocation te babenga te ako baministre ye moko amikotisi akomi soife ya mbongo non akomisi église lokola business fo nasala business soki nasala commerce nasala moto ya commerce te soki nake non ale afabrike vocation na ye moko afabrike vocation moko asali église
lokola bandimi tobenga makombo bandimi tokendaka bikendela tata mo bimi kuna suka zo koloba me na ba mire zo trembler soka zo ba me na ba nzete zo ko trembler umona mabele zo trembler suka soka tali mutu na misu na ye ba demo ba moko ba zo kotika mutu akimi bakimi mbangu akangana ba demo na maboko oh acha ba ona milangi suka tatana bandimi tozalaka bindima ndima biso nyonso sopani tokei même ozalaki na assemblée bien o bazali ko musali azali atambola kobanga nzambe azofa kosala nzambe me lokolo yoki kaka yo wana mbango okei oza mbango okei wa okei okomi kunale okomi mondimi sans vocation okekotela lingomba oyo moto apesi vocation te azala musali yango tomonaki mangomba ebele ebimi na ntango na biso même en Europe même en Afrique Asie, Océanie, partout dans les 5 continents. L'église est fongone belé, l'assemblée fongone belé, comme vous allez sonner, dénomination, comme vous allez sonner, comme belé. Toute une vocation, comme un ministre, toute une vocation, comme un prophète, comme une prophétesse, toute une vocation, comme un apôtre, comme un évangéliste, un docteur, un pasteur. Non, monsieur, comme ça, na loyenge. Bamsho mikosi na loyenge bamsho akotia na business église comme le la business pour na azwa batu ebele na kat ensemble na fa acha makambo ozangatina onzamba pesiete ya mwana bandeko na ngai to faire attention biso to komi to mikomi si basala nzambe onzamba bengi te to zo focus nzambe te c'est le moment soki ozali kolanda ngai partout zwami na les 4 comme les 5 continents pasteur, ministre, les 5 ministères, yom to me komisi musali, ozo vocation pa nzambete, c'est le moment se repentir. Le koloza na bomoi, le koloza na bomoi se repentir na yo libela. Le bana nzambe non. Nazwani na vocation te, na comme musali, na comme ministre, na comme ancien, na comme diacre, diaconese, nazwani na vocation te. Omi lo bila yo moko, nzambe azana na bonté, nzambe azali na amour, nzambe azali na compassion. Akoyokle mawa akolimbisa po eza péché nzamba bengi to mikomisa ministre eza péché yango wana omilobila na yo sala repentance na koyoka sonité dénoncer ministre dénoncer nzamba benga toujours vocation te yongo mikoti ici tant muso ke noko kota na école théologie okoti kuna péché diplôme comme ministre non vocation ezalaka pe kobotama soto zongi na Ancien Testament to komona Jérémie nzamba zo bana Jérémie komita la tozo mwana mukena yebaki yo avo kota libumwa mwana yo tango zalaki makila pamba sina yebaki yo avo bapeso kombo sina yebaki yo alléluia nzamba yebaki Jérémie azwaki vocation na ye nzamba yebaki David azalaki na vocation na ye nzamba yebaki Abraham azalaki na vocation nzamba yebaki Élisée bazalaki na vocation ba prophète nyonso tout ba Samson ba Salomon nzamba yebaki bango ke ba kozala sia apona bango na éternité ke ba kozala ba sali na ye ke ba ko porter la bonne nouvelle nzamba ayebaki yango na ndeko na ngai komi saka mosali te soki nzambe abengi yo te soki ozali obengama te soki ozwi vocation pa nzambe te komi saka te ndeko na ngai ozali koluka problème pa na nzambe yo moko ozali koluka malere na yo malere kobanda awa na moi na se okobanda kosala mosala nzambe atindi yo te obanda kozala te moko afabrike meme aza na biblia ata otanga biblia me bozala d'accord moko te na nzambe mpo saint esprit ozala kati na yo te mpo nzambe atindi yo te nzambe abengi yo te atindi mpe yo te tomoni ke bayekoli yesu alobaki bao non ngai muna pona bino tu bapona ngai natindi bino sikoyo bozala bato mabondeli natindi bino bozala na obéissance bobota bambuma lelo tomona bambuma ya bapotre oyo bazalaki badisciple ntango bazalaki na makolo yesu basia tomona bambuma emonana soki sango malamu epanzana na lekatu ko mokili grâce na bango ateki na molende badenonsaki te mpo bazwaki vocation babengamaki kokute pa mokonzi Seigneur Jésus yango wana ndeko na ngai epesa biso leson biso tomikomisa basali epesa biso leson tomikomisa basali yango wana ndeko kolongo na basali meme na biso tomikomisa bandimi mosusu bakota na baassemble balanda intel namoni sere moko kuna surtout bafrère namoni sere moko kuna akendaka na église moko songolo mpakala tika nalanda ye nazokolinga ye
okomikoti na église wana ozwi vocation moko te ya kozala mwana nzambe, ozwi vocation moko te okoma mosala nzambe, omikomisi mwana nzambe mpo na kaka olandi sere. Non ndeko, obanda kosala potopoto na ilanga na nkolo, banda kosala potopoto na église ya nkolo, yango wana se repentir. Bafrère bomikomisi, bafrère sans vocation, sans nzambe abenga yo, sans convaincu par le Saint-Esprit, bose repentir, boza na bangomba pe bapesi bino mpe bagrade, bapesi bino mpe besika bozali kosala, mais obengama te pa nzambe. Catastrophe na catastrophe, mosala kosente basere, mosala kozwa bafrère, mpo ani nzambe abengi yo nanu te, mais okoti na loyenge, mpo na kuna miziki ebetaka makasi, frère kuna abetaka gita suka, abetaka sente suka, frère ntango ayembaka voix angélique, omikoti si sans aux vocation par nzambe, oza convaincu na Saint-Esprit, repentance esalama te, confession esalama te. Alléluia. Yango wana nzambe asunga biso. Totangi passage mosusu na chapitre na mukanda ya 1 Thessaloniciens. Toza na 1 Thessaloniciens, totangi na mukanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 na verset nango 24. Awa bazotalisa biso makambo misato na 1 Thessaloniciens 5 24. Awa bazotalisa apôtre Paul azokotalisa biso likambo ya fidélité, parole de Dieu fois à la carte na biso pe pona tozwa promesse o nzambe atalisa biso. Balobi na biso boye na tangi na kombo na Kristo 1 Thessaloniciens 5 24. Awa apôtre azoba boye. Celui qui vous appelle est fidèle, c'est aussi de lui le fera. Alléluia. Awa apôtre azotala bandeko bazalaki na kati na lingomba na Thessalonika. Na Thessalonika amoni bato ebele oyo babengamaka te, bazwaka vocation te, bamikotisi na loyenge, bakoti na kati na lingomba na Thessalonika kuna, bamikomisi bana nzambe, bamikomisi basala nzambe. Lokola nzambe abengaka bango te, bazwaka vocation moko te, bazalaki babengamaka te, fidélité ezalaki te kati na bango. Bakomosala makambo ya bosoto, makambo ya débauche, makambo ya salite, bakoti des ordres na kati na assemblée de saints. Apôtre n'inspire ça Saint-Esprit, non, faut na comme lettre. Ayoki na matoyi na ye. Molimo Saint etalisi non, bandeko wana bazalaka oyo bakoti na kati na lingomba. Fidélité za kati na bango te. Mais tandis que yo ozali fidèle, Yesu Christo o abenga ozali fidèle, azalaki fidèle jusqu'à la mort. Yo apôtre Paul oza fidèle, ozo salanga na fidèle, mais tala batu oyo na lingomba tiki kuna. Alors lettre ekomaki na lisumia Molimo Santo, lettre ekomaki apôtre Paul bi non. Mutu nyonso azo vocation kouta pa na nzambe, convaincu par le Saint-Esprit. Mutu nyonso azo vocation o nzambe abenga bato ya désordre te, nzambe abenga bato ya infidélité. Ozalaki infidèle, mais ntango nzambe abenga oza convaincu na Saint-Esprit koma fidèle, fa makambo nyonso mabe esila. Mutu moko servi de maître te. Elon tomoni awa apôtre Paul bike non, mutu bondimili Seigneur Jésus, oyo tondimeli aza fidèle. Biso pe foto za lokola ye, to sala pe lokola ye, biso pe to sala lokola ye, foto za la fidèle. Alléluia. Yango na bandeko na ngai totala na tango na biso apôtre Paul akomaki lettre atalisaki bandeko o banda kotambola na désordre na kati na assemblée kuna Thessalonika, bazalaki na désordre, bamikotisaki comme bala nzambe, comme basala nzambe, mais nzambe abengaki bango te. Bamikomisaki, bakotiaki désordre na basala nzambe ya solo bakutaki kuna, bakotiaki désordre na bala nzambe solo bakutaki kuna. Apôtre Paul, inspiré par le Saint-Esprit, pe ayokaka na batoyi na ye, non, fona komaleta bibotika. Bana nzambe, bino bobengami te, botika komikomisa basala nzambe, botika komikomisa bancien, badiatre, badiakonese, baministre, non. Po Yesu Kristo o biso tondimeli, o ngai apôtre Paul ondimeli aza fidèle, ngapi naza fidèle na ye, bini pe bozala fidèle. Alors tango bozala fidèle, bokozala bato moko oyo liloba na nzambe ekozala kati na bino. Lokola liloba nzambe ekozala kati na bino, promesse oyo Yesu Kristo apromettra biso ekokisama kati na biso. Alléluia. Pour mutu oyo azali fidèle atosaka maloba na nzambe. Mutu aza fidèle
ko atosa maloba nzambe ko bandana na Genèse tina Apocalypse akakula ka maloba nzambe te mutu aza fidèle wabi ke Yesu Kristo akakula ki maloba nzambe te atosa ki papa na ye fidélité ne jusqu'à la mort yangwana bandeko na ngai eloko za très important oyo nzambe azali kolingila biso soki penza ozwa vocation oza convaincu par le Saint-Esprit nzambe mutu abenga yo nzambe mutu apona yo okoma mwana nzambe okoma mosala nzambe tika ozala fidèle totosa makomi apôtre Paul azwaki inspiration ya nzambe oyo asungaki bandeko na kati na Thessalonika lelo Thessalonika ezali yo nanga na mangoma toali kosangana tozala fidèle na maloba na nzambe tozala fidèle na bapromese ya nzambe ndeko soki tokozala fidèle tokomona bapromese nyonso nzambe oyo alaka biso ekokisama tokozala enlevé tokozala na Yesu Masiya na espace après bitumba oyo ekoleka tokozala na Yesu Kristo 1000 ans ya repos libela mpe tokozala bato ozwa vie éternelle ndeko nzela eza molai yo mikomisa mosali ya nzambe mwana nzambe c'est le moment se repentir c'est le moment de la confession senga bolimbisi senga molimo santo akonvaincre motema na yo poko mopele mwana nzambe solo kozala photocopie mwana nzambe te kozala photocopie mosala nzambe te eza risque Yesu Kristo alobaki yango ye moko bato ebele bakoya mpe baza deja awa na moi na se wana Yesu aza na bomoya mpe baza awa na moi na se nabengi bango te naponi bango te bazwi vocation mpa na ngai te me bamikomisi basala nzambe bamikomisi babala nzambe mpe bakoya susu na nsima na ngai avanga nazonga bakobima ebele tozomona baprofete bakoma ebele baprofetese bakoma ebele bango tute bakomi bazwi bavocation ya nzambe non yango bazofabrike baprophétie mpo nzambe abengi bango te nzambe aponi bango te atindi bango te me bamikomisi baprofete baprophétese eza bariske c'est le moment bobongola mitema soki kotini bozwami nga nazomona bino te me nzambe azomona bino bobongola mitema bozwa vocation ya solo kuta pa nzambe c'est mieux comme ozala mwana nzambe ke ozala mosali nzambe abengi yo to mikomisi yo moko yango wana c'est le temps ezali moke Yesu Kristo kala te ezali kozonga temps ezali moke toza na moi na se moko na moko aza na mokolo oyo akotika mokili na moi na se mais loko ozala na bomoi se repentir c'est la confession soki ozwa vocation nzambe te omikomisa bongola motema senga nzambe bolimbisa nzambe akolimbisa kosakana nzambe te nzambe basakana na ye te yango wana ndeko na ngai oyo nde ezalaki mongongo bana koganga na YouTube mpona kotalisa bandeko ke la vocation ya solo eutaka mpa na nzambe babenga biso mpa na nzambe mpo tokoma bana nzambe to basala nzambe yango wana ndeko na ngai toti kofabrike kokoma bana nzambe kokoma basana akwa sere mpono oseplisa nzoto oseplisa bato na mokolo asuka Yesu awangani yo babwaki na liziba na moto na laki ya moto na Satan bademo kolapambola maloba na ye na teme oyo nzambe apesi biso la vocation moko na moko atala bomoyele eske ngai na lingomba nazali convaincu par le Saint-Esprit nazwa mpenza vocation to te yango wana totala bomoye esi ndenge nasalaka nzambe moyembi ndenge nasalaka nzambe diacre diaconese ndenge nasalaka nzambe esi ezali vocation mpe ya nzambe bienga moko na fabrike bien babambanga ya kobamba ndeko kolinga te babamba yo grade ezali nzambe apesi yo te don nzambe apesi yo te kolingaka te mpo basala ebele ye yayebi ke azwa ne vocation ya nzambe atoko mosala nzambe abambaka bagrade na baposte kondimaka yango te soki likambo nyonso ya nzambe fo yo moko bondela tuna nzambe eseke nzambe ezali Saint-Esprit fo ozala convaincu ke wi ezali mpenza temps nzambe na nzela Saint-Esprit yango wana bandeko kolapambola biso oyo ezalaki message nzambe atindi biso tokabula biso nyonso oyo toyoki yango partout na mokili 4 kwele 5 continent basala nzambe bana nzambe bikelema nzambe yo mpe nkolo aza na temps oyo abongisili yo zela ta na yo komikomisa mosala nzambe te na makasi komikomisa mwana nzambe te na makasi na loyenge ointel na moneka zwi libatisi nga mpe fona kende me nzambe abengi to ye tane ekoki babengi ye esi yo babengi yo okoma mwana nzambe to mosala nzambe zela ta na yo towela te tozela ta na biso kolapambola biso na teme oyo la vocation toza na obéissance toza na vie de prière tozala bato oyo tokobota bambuma imo na miso na bato tozala fidèle na maloba na nzambe mpona bapromese onkolo alaka biso ekokisama toza bato na esengo kolapambola biso ezalaki mongombo na okanga
nakanisi bandeko oneso bolandi biso nzambe apambola bino soki nzambe asali biso grâce mbala nsima tokutana na supa lelo tosuki boye kolo azwa lokumu tobondeli totika moko na maboko na nzambe kolo merci otindaki maloba na yo na teme la vocation nakomisi yango na bikelamu nyonso na basali nyonso na bana nzambe kolo nasali part na ngai tant qu'instrument molimo santo oza bien placé okontinue kokotela mitema bandeko oyo bazali kolanda ngai okontinue kozwa place ya mitema na bango oyo bamikomiseki bana nzambe na makasi bamikomisi basanda na makasi na nzambe molimo santo osunga bango lokola bazala bomoi base repentir bareconnaître base repentir basala confession afin ke bomoi nango ebika na mokolo ya suka kolo sunga biso tozala botosi sunga biso tozala bato mabondeli sunga biso tozala bato na kobota bambuma sunga biso tozala fidèle na kati na avocation bengeli biso sunga biso torate bapromese te oyo yesu kristo alaki biso akoya topamboli tokumbisi yo na kondima na sengi losambo na kombo na yesu kristo de nazareth oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso nalobi amen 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 bye bye